mesana kolanda émission na bino vitrine à la réflexion. Donc vitrine de réflexion émission Oyo et ça marana votre humble Serge Bolo aimant de l'Éternel. Le lot vraiment yaya na ye le lot pour na sujet moko balobaka kino mobali azalaka met hôpital to ebité est-ce que met hôpital wana ezalaka ya mobali la saranini yango le lot pour na sujet wana ceux qui mobali ala met hôpital pour nini na pesi vraiment moto na ya baso na Paris surtout Tomo la de Santiago et sans oublier Pito Fantai vraiment aux ali moto na yo vraiment et na baso o mesana kolanda émission na bino vitrine de réflexion vraiment. Toujours rester branché dans la chaîne Espace Congo Télévision. Suivez cet élément. Bonjour maman. Bonjour papa. Comment on est? Comment on a Nancy? Nancy. Je te écoute à Epanayo au Salam Sala. Allez là, vitrine de réflexion et tout le monde. Pourquoi pour le barrage du mbala à l'ambet hôpital? Wana bato baloba bongo neti ba jeune fille yo non ba balité azam bali 3 4 bala salé quelques aventures na ba benga mi bali baba mbete hôpital betinga vraiment na sepelana na mwango ko bibe lobi ke posta mbali so balingani bakomi mutuma akoma mbete hôpital ndeni conseil ko pisa ba oyo baloba bongo na conseiller bato balobaka bongo batika kolobaka bongo soko li mobile noza fidèle na mobile no ko benga mbete hôpital te quel que soit problème à cause de mbete hôpital te pour ça mon sunu na wazo suna yo parce que comme il faut aussi pourtant ceux qui ozoko ka yo monter faut singa molimo mo santu accompagner pour vivre bien na mobile na. Merci à la prochaine occasion. Merci. Bonjour papa. Bonjour. Comment on Combo Ribin. Papa Ribin. Je pense que déjà Oyoka déjà baloba ke ekolia la moi skolia la ndoki. Habiter ceux qui la moi skolia la ndoki ezalaka ya solo ou bien ezalaka le kuta parce que bino on ancien déjà. Bon, ezalaka l'ICC hein. Ezalaka ya solo mais za l'ICC. Elingi koloba soko zolia na mwasi. Foza na ye mayele. Po mwasi moko abaloka kanaye. Akoloba likambo. Bon, likambo aneza nango ya solo te. Akosiyo. Nomona botango zolia naye, ozoza naye mayele. Po yekola yedi. Merci papa. Bon nous ka ke baba Mobali azali mettre hôpital. Tant que vous avez Mobali papa, est-ce que aussi vous allez mettre hôpital? Bon. Nako kozala sir na place wana nazo comprendre mamu keke ezambe hôpital puisque nazande kona yetu lelo tozana biso libala lobi tokoka bwana tandis que ndeko nanga mwasi tokoka te donc nazambe hôpital na sens que tango tozana ye azana hôpital alali na hôpital bon soki abimi na hôpital atiki ndeto. Merci papa, à la prochaine occasion. Merci. Bonjour maman. Bonjour. Tout le monde comment on est? Comment maman Joséphine? Maman Joséphine. Maman, souvent déjà tu as kabaloba qui mbala à la mettre hôpital. C'est là yo ko bani pour le lokwana. Selon nga na ko bango te ezalaka maloba ya mokili nde baloba. Yo c'est non conception non ni ko mona ba ba bon mbala mettre hôpital. Est-ce que baloba ya bien baloba faux? Baloba faux. Baloba faux pour entretenir les rois na mobile komi papa na yo mwasi po komi mama na yo. Conseil oyo ko pesa bato yo baloba bon. Soki nakuta na bango bazolo bandenge wana nakopekisa bango. Po tango bino bobala ni mwasi na mobali bosali foyer. Bo ko benge mbete hôpital ndenge. Merci à la prochaine occasion. Et voilà, merci beaucoup d'avoir téléspectateur Banso Oyo, qui émission na bino vitrine de réflexion vraiment et je pense vraiment que Bolandi émission na bino et kolia na moi si kolia na ndoki
ki mobali alaka mbe hôpital yaya ozolanda nga bien mpo oza na mosika mwana nzambe alobaka bongo te e mwana oyo vraiment asambelaka aloba te ki mobali ale mbe hôpital ki mobali mwasi ali ndoki balobaka bongo te vraiment je pense que bani émission na noti na suka et pourquoi pas on dit merci ingénieur Cliff Makese et pourquoi pas merci beaucoup na bayibaso oyo balandaki émission na bino Audrey Mboma et pourquoi pas Pépé Tazib Sauti Tomo et Roi de Lucano ingénieur Célèbre Mpouya Audrey Mboma et mon vieux Gilles Kiamo pourquoi pas on dit merci aussi à Jean-Luc Bolo de Merci Bolo à la prochaine occasion c'est tout branché bye.